Bonsoir, balandi nyonso ya malamu TV. Napesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo Masia. Yenga elamu na bino banso esika bozali. Vraiment, na ngi bino banso na kombo na Yesu Kristo tata yende bomoy. Vraiment, na pamboli ba nyonso ba nouvelle abonné. Partageaka, bo komantaka, vraiment, bo bengaka pona ba conseil, tout ça. Tika ete nzambe tata abakse la bino ebele bongo ndeko nanga soki yo yebinga ite eto landi video na ngamba la liboso o sabone pote ba emission e komela kayo vraiment na temps réel yangwana tina na ngai liboso na yo nazali simplement ma na yebi lokote yo ko pesa ngai ngape na ko pesa yo yangwana tozo ko se compléter awa ezali réveil spirituel benganga na masolo ya bien nde ekosala bien makasi yambo ya kobanda émission na biso to bondela ka liboso pote nzambe tata nde mokonzi yawe papa na pesi yo merci na nyonso pote to batela ki biso kobanda lundi tina mokona lelo dimanche to batela makina makasi na biso te mema wana yo pengolo na yo pe bolingo na yo likolo na biso bana yango na biso bana na retour te ko pesa yo merci papa zwa lokumu parce que yo zo ensemble papa na belelio na belelio na tango oyo oya ko assister na biso na émission oyo e bande li pe suka zala na biso reine na yo eza na kati na biso nyoso oyo eza ya yo te père de gloire to bani ko kende ko pousa ngo musika pe ko frapper ngo dans l'aveuglement mission nyoso ba ko yana ngo ba antenne ba radar mon Dieu moi ba missionnaire de Babylone Seigneur qui soit frappé dans l'aveuglement par au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth papa règne abondamment sunga biso na katnisika oyo zala na biso longo la biso na aveuglement parce que yo zanzambi zwa lokumu zwa kembo pote bongi na masanjoli nous supplions par au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth amen amen mes bien-aimés sans zambi eza compliqué yambo ya kubanda kali kambo nyonso vraiment malamu TV aza toujours na bo mesene wana ya kobongisa ka liboso place lié nde ekosala bien makasi yambo ya kobanda émission na biso toza na biloko to lekisaka awa e aprende to kotaka na émission na biso voilà naza na ba rido oya kitoko na sima mokongo na ngai nde ko mama bongisa ndako ya sala ndimbu dia ndimbu ozolia ezaya yo me oyo zo bomba ndeko na nga ezaya yo te petandinge esengeli ezala ndako na esengeli Eza la propre onga la mama parce que o sala kambongo na yo barido wana ezali tozo pesa biloka kolia na kishasa peso kolingo kende kishasa oza na batu bako yamba yote tozo sala yango toko yamba ona report ba bezwe na onyo so toko sala na kati na Congo ezo sala bien makasi ba benga kakaka benga biso kaka na masolo ya bien malamu TV number 1 malamu TV mama na ba solution nde ezo sala vraiment bien makasi Yambo ya kokota na lisolo na biso toza pe susu na bilamba bilamba na biso Afrique ezali vraiment modèle nyonso kanzako robe tout ezali vraiment babenga kakaka chaque vendredi toza na live na biso na 20h45 n'hésitez pas benga muninga lakisa muninga nzela ya malamu nde ekozala bien makasi wow sala ndimbu dia ndimbu eloka litoyo na lati fantasy oyo ezali mama tanding nde tanding mama bima na citation ya kubuka so muni kubuka ezo yela yo mama esengeli obondela omela makila na Yesu Kristo po kubuka eza malamu te wana tozali kolekisa toza na savon na biso bo peto bwa nzoto savon oyo ezo sala bien savon oyo na l'huile toza na poudre na biso libre ezo sala propre makasi yango nga na tie etoza na miel na biso pona bo kolongo to ba nzoto ezo sala vraiment bien makasi voilà babenga kaka esalaka bien makasi voilà wana tozo lekisa ensemble loka matoy o ezali o ezabi loka matoy ya moko moko mebeleme soko kuti kozwa photo ya capture te
Benga ngai vraiment na koyeba kotindela yo catalogue ya bongo yo kotala okopona na yo. Balobisa la ndingu dia ndimbwe ozolata eza ya yo. Mama esengeli ozala na tandinge kubuka penza ezali malamu te mama bako suspecte yo papa bako kubuka la peka na mama te. Kubuka penza na papa. Papa bela kubuka boye papa tamande fokataka te. Benga biso na masolo ya bien ezo sala bien Malamu TV number 1 Joceline Walongo Joceline Ndongala Leki ya moto Wumela mama de 4 garçons Wumela ezo sala bien makasi Wana tozo leki sa joli Walongo number 1 Wumela musala kitoko leki ya moto Famille Lombi na mayela bo wumela esika zali vima wabenga kaka Babenga kaka elateli eza inatite Petit Faustin de nous Wumela bebe ya moto Mwana nga inoko Jisilene de nous Yata bita de nous Babenga kaka Benga biso na masolo ya bien awa eza réveil spirituel mama esengeli oyebela papa esengeli oyebela yo bimela wapi benga ekosala bien makasi vraiment tozole kisa tozana basaki ezali awa pe tozali na ba mapapa Ezo sala bien makasi ma papa ezali vraiment bongisa lokolo Ezo sala bien mama singeli olata poto zo sala mbongo na yo vraiment ma papa ezali ya bien makasi Ezo sala bien makasi ma papa ezali mama bongisa lokolo Bongisa lokolo ezo sala bien. Balata kaka ndeko nanga sala ndimbu dia ndimbu ozo lata eza ya yo me ozo bomba. Eza ya yo te chaussure oza numero 42 nazo luka papa likolo mukie. Benga biso eko sala bien makasi. Sandal oza numero 41 nazo luka papa ya numero 41. Vraiment tanding. Sengeli kozala bien, sengeli kolata, potango ango ya ngoyo, vivre mela, parce que ozo bomba, eza ya yote, ozo bombe la batumisusu bako yako lela yo ango, yango wana, milela deja, tango zana bomoy, nde ezo sala, bien makasi. Yambo ya koleka na wenze ya kingasani, yambo ya koleka na wenze ya matete, Malamu TV number 1 ya yaka pambate, na yaka toujours na mbela, na yaka toujours kotele misa yo mama, awa ezali réveil spirituel e sengeli otele manakati na prière, ndeko nange sengeli oyeba obima na fami nini, obima na kota tata na yo ezandenge nini, kote ya mama na yo ezandenge nini, e sengeli oprendre prise de conscience, nde ekozala malamu mingi ekozala bien makasi. Ezana ndeko papa abengi ngai awa na kati na Paris, ndeko papa aza marié, azali père de 4 enfants, bongo ndeko papa alobi azana mwasi kitoko. Abala mwasi kitoko, mwasi na ye abotela ye bana kitoko. Likambo nini ekomeli bango na kati na fami na bango. Vraiment mwasi na ye azali mwasi oyo alingi kolata. Mwasi na ye aza vraiment tandinge. Mwasi na ye penza kubuka ezate azali penza mama o penza atikaka na tante. Ezali malamu mingi. Bongo mwasi na ye atiaka kaka ba perike. Periki nyoso oye bimaka bongo mama wana atia kakaka ba periki ya brésilienne. Periki ya kabelo. Kabelo oye penda ya original. Nde yango mama oyo atiaka na mutuna ye. Atiaka oye ya nini babenga ka ya synthétique te, me ya tia kakaka ya original, modeli nyo se kobima, mama oyo azanga kusomba te, paske alingi azala bien, balobi sala ndimbu, dia ndimbu, eko sala malamu mingi.
Ndeko nanga dale senya muko na lelo. Lelo mama oye kome liye na kabelo, na ba periko ya chakala mutu, mengayi na yo, eko kuti la lo na lolenge nini. Eloko nyo siyo linyiko somba ezala na wenze, ezala pondu, ezala madesu, ezala bilamba bana, ezala ba baskete, ezala mafuta, ezala lipa, partout yo ko sala ko somba ba kursi na yo. Esengeni obele la Saint-Esprit a oriente yo, paske mutu azo teke la yo eloko, oyebi etadam na yete, oyebi sikala la kate, oyebi kati na yete, oyebi pelo lenge asaye la kambongo na yete, ndeko nanga esengeli koyeba na makambo oyo awa ezali kaka réveil spirituel toza ni pour ni contre ndenge li solo zo kote la lolenge li solo oyo ekobetama malamu tv number 1 benga biso awa kaka vraiment na masolo ya bien international mokili mobimba partout esika ozali okozwa ngai telephone nanga yango wana ezoleka eyindi wolo. Mama na kati na tanding, mama na kati na esence, mama na kati na kotika tante, alata penda kitoko, griffe nde griffe, kabelo nde kabelo, bongo sima mikolo, mama, papa abandi liboso papa mtazala ki kolota. Papa abandi kolota, mwasi moko, azo ya kotele melaye na mtu ambeto, nandoto na ye. Ah, bo pesa ngayi, suki na ngai ndenge nini bokangami kaka na suki na nga bo pesa nga suki na nga papa oya loti ndoto wana deux fois et papa o ayebi na ye explication ya ndoto te mais bien aimé dans le seigneur Dieu parle d'une manière dindo singeli ozaka na discernement et singeli ozaka na bososoli parce que nzambe alobaka mes bien-aimés tango nzambe azo pesa yo message et singeli ososola kambala moko pe okote la ngombala moko na prière pour yeba ko kimisa molimo wana parce que ça c'est un esprit ah eleki nango ba monaki yango kaka lokola ndoto et comme il susu pa ya mama mama soka lali na butu voix ezolobela ye pesa ngai suki na ngai ndenge nini yo kangami ka na suki na nga nga na sina kufa kala suki na ngai yo kangami nango zongisela nga suki na nga mama azo comprendre te yango suki yango nini o nga na kuzongisela batu ba ndoto wane komi ko répéter mais bien aimé dans le seigneur c'est un signe tango zolala na butu ozolota le même ndoto le même maloba ezo zongela ka yo c'est-à-dire likambu ya danger elingi esala danger ezali permanent wana esengeli otelema o renversé o bela puissance nzambe pote eloko wana ekima yo me bien-aimé soki ozana distraction e kozala pasi mingi yango na tina ya ba témoignage yango na tina ya masolo oyo parce que soki yo yeba kite na nzela ya baninga na lolenge Saint-Esprit apesi biso mayele ya kososolisa ya kolimbola e kozala malamu mingi mama papa ozolota esengeli o prendre prise de conscience esengeli ozana discernement elingi kozala malamu mingi koza na intelligence eza malamu me discernement sagesse kolona linga ba bengi ko sosola c'est-à-dire que yo sosola li kambu et o ko sosola la kaka te o suki kaka na ko sosola o ko sosola po suki na ko rentrer na prière c'est là où yo kozwa délivrance soko za na mato ya koyoka oyo kibiso za ba sakoli toleki mama oyo ayoka te. Mama pa komi komona presence ya mwana mwasi na kati na ndaku na ye, lokula neti elili ya mutu ezo lekela ye, ezo kende ezo lobela ye, nazo ya kolanda suki na ngai, okangami na suki na ngai, pesa nga suki na ngai, soko pesa nga suki na ngai, na kokende te fozo sela nga suki na ngai. Mama azo komprende te, mama asambe laka, me azo komprende langage spirituel te, yangwana ndeko nanga esengeli obe laka nzambe mingi, nzambe a te ya yo spirituel eza malamu mingi maka mususu bako te ya yo boyo ko comprendre ngote mais langage ya nzambe za langage kode me bien aimé esengeli obela ka nzamba fongola yo matoi esengeli obela ka nzamba fongola yo misu apesa yo bo sosoli oyeba ka ko discerner malamu moko balobi ya mutama yele amona ka deja mabe musika
Yo suis déjà prise de conscience. Soyez comme les serpents, mes bien-aimés. Zala déjà na ma yele. Tango moni déjà likambu. O susumuki déjà. O telemi déjà la prière. Nde ekozala. Mala mo mingi. Maman, telma basengi yesu ki mingi. Mama oyo, ayo kakate. Tata oyo, bayo rana bango te. Ba soigna ka révélation te. Nde konangai na nzela na témoignage yo. Banda ko zonge la bandoto nyoso yo lota na vina yo. Bandoto nyoso yo lota na vina yo. Meme bando zalaka ba mwana mukie ezalaki message. Soki o negijaka yango, nde konanga zwa agenda koma. Banda ko bonde la kanandoto wana moko moko. O ya malamu robin zambe na kumisi yo. Me o ya mabe seigneur ezala deracine na kombo na Yesu Kristo. Parce que so zwa deja message. Nzambe sa lobela yo. Nzambe sa lakisa yo. Mobondo na yo. Problème ya famille na yo, problème andaku na yo, yo negija ki yango, l'obitang ba degege kweya, yo tye maboko na mtu, est-ce que ozwi la ki yango solution? Parce que oyon zamba lobeli yo, azon lobela, ok, yo obonde la, yo obima na distraction, mais yo o negija, obonde la ngote, lelo makambu, e kweyi, o tye maboko na mtu, e wolo. Maman, on l'a pas besoin qu'on s'en ba souki na ba souki na ye ba souki ya ba toa zwa ba na ba di ko bela mama oyo oyo maladi oyo maladi o maladi o maladi ya maladi mama zo comprendre les sous te papa na mama zo arriver sous ko kené musala te ba re maladi eleki oya bela oya ba maladi penza ya maladi sirène wana comme si ko ko frapper si ko bana na ye na kat na ndako pote ye a comprendre parce que zo comprendre te mebe le meta le seigneur papa aye ko susu mka mwanda parce que mama azo muna kake ye azana ba piriki na ye il faut la tabani ba brésilienne na ye brésilienne e bwa kama e modèle iboye o mwana popie tout ça pour na mama odo ki ye biloko na ye do kaza fan nango na ndenge ya kosakana te or ba piriki o mama sombaki na kati na piriki moko c'est un esprit ya destruction ezala ki na kati na piriki wana ezala ki souki ya mutu mobimba oyo basaila ki ben incantation eye ko tomber na kati na mama oyo a memi elimo elili wana na kati na ndaku na ye tangu ya zola ta perike azola ta pena elili ya mutu me bien aimé vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Molinga mi kati na nkolo boutique nini yo kota kosomba kilamba boutique nini yo kota kosomba ka maquillage boutique nini yo kota kosomba ka ba perique boutique nini osomba ka ba sac et comme tango ya vérité mes bien-aimés et senge di ko bonde la ka parce que na kati ya biloko to kene somba ka butu pe moi bato bateka ka biloko to yebi bangote nini basalaka to yebite tala ba dega ndenge ezobima na makambu ebele mama oya yibite me mbongo na ye moko buyo ka makambu e komeli mama oyo mobali alobi ke ah bala nanga ba komi kobela bela bala nanga ba poema poema mobali alobi photo banda prière ni ba bandi prière ko bonde la ko bonde la ko bonde la pe bazana ba ba sel na nzambe ba pe msusu na kishasa ba koti prière ndenge bana bazo bela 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 kaka ndenge zalaka eh famille ya mobali eh famille ya mwasi famille ya mobali batute famille ya mwasi batute yo moko mama olingi ko teka bana na yo oyo yo zoe bate parce que ozali misu avec les nabi yendi biyendi ki kwendi kwendi bisomba somba vraiment epesi pasina mawana kati na bisolo oyo mama oyo nde révélation eye kobima révélation to eye kobima ke ba biba peri ki wana yo sombo tana ndako eza ba suki ya batu mobimba oyo kolo suki na ye azo reklame suki na ye vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira ndeko na ngai awe komi tangu ya réveil mama bongisa prière papa bongisa prière mokili vraiment eza ya kobeba na ndenge ya kosakana te kozela te lobi catastrophe eya tangu mbele ya nzambe ezali kotelema esengeli o telema ozwa prise de conscience esengeli o sosola esengeli ozwa na discernement ekoki kozela exemple na koti kopesa ete yo zana kati ya famille famille wana chaque
ne batu bakufaka. Chefami wana bas ezana makambu ya ndenge na ndenge. E sengeli ozwa prise de conscience. E sengeli bo yeba. Bo sosola. Eske pourquoi batu bakufaka boye na kati na famille? Pourquoi ba pauvreté na kati na famille? Pourquoi malade na kati na famille? La discernement eza eloko moko très important. E ko yeba ko kota na mozindo. C'est là où nzamba ko ya ko laksabino monteur, machine. Oyo azo manipule, oyo ateka libota, oyo ateka fami, oyo asala ba liance na mai na zamba, ndezo reklame, yango batu oyo bazo kukufa, yango makila oyo ezo kende sakifise. Me soki boza na discerne mate, soki boza na katina bo sosolite, ndebo komuna ke, bo tika lipeka kana pozisyon wana, nyoka koti, asasi, nandenge ya kusakanate, loko la mama oyo, mama oyo na katina koyebate, asombi periki, asombi ba periki, asombi akaka ba periki ya brésilien ni kabelo, pardon, ba periki waneza ba suki penza ya batu, ya atombaki na ba periki oye salama mbeka, ya batu bakufa. Nde bakolo ba suki, bakomi kwa yako reklame mama o ba suki na ye. Mama o nakati na koyoka te, elinga ki emema bana na ye. Mwa papa omoni, balobi kozala mi bale eza malamu. Papa eko telema, bana nanga bakomi kwa ya ba krize, bana bakomi kwa sila makila, bana mwe ba kesu klasi zalite, ndake koti ye, papa lobi, pardon fona kota kobonde la, papa bandi kobonde la, mwa sipa bandi kobonde la, nde revelasyon eko bima ke ba peri ki wane za nakata nda kuna ye, eza ba esprit mobimba oye vani na kati na nda kuna ye. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Malamu TV number one. Benga biso awa kaka na masolo ya bien, awa vraiment eza réveil spirituel, awa soki o comprendre te mama, vraiment na ye pito soko ko comprendre wapi, parce que awa eza li masolo ya blagite, awa eza li masolo ya buzobate, awa eza li masolo sengeli okola, okoma moto, okoma mayele, oyeba ndenge nini elobeli, oyeba nenge ni lambeli oyebele nenge ni saleli awa nakati na chaîne o Malamu TV tozo sakola tozo lakisa nyoso vraiment mama ezota la kaka yo vraiment papa ezota la kaka yo tikete nzambe tata esika ozali esika bozali boyamba ka témoignage ba témoignage o nyoso na zo lekisa boyamba ngona distraction te vanda na tango zala concentré saint esprit ako sosolisa yo parce que ezali makambo o ezo leka nakati na mukili o mebele me dans le Seigneur. Et puis ça qui passe na mawa mama ayibaki basal na nzambe balobi na ye il faut abimisa ba perique nyonso wana mama ayibaki ko bimisa ba perique vraiment ça qui tout à fait carton mobimba pote mama wana alataka kitoko ba perique nyonso ba ayibaki kotumba yango parce que ya alataka ba perique synthétique te mais alataka ba perique o ezali ya ba suki ya batu mebeneme dans le Seigneur na nzela na ba témoignage boye esengeli ko yeba. Et c'est que ko tuna nzambe et ko zala malamu mingi o sombi eloko ya kolia lelo mama o akute nango na nzila na perique moko ko kuta nango partout eza na ba dre ya mbeto eza na bilamba eza na ba immeuble eza na ba sani eza na ba fleur eza na ba cadre ya ndaku monguna azali na mayele ebele ya koyeba ko glisser eloko me eloko singeli mama oza na bososoli eza eloko moko ya malamu bima pena na distraction. Car mokili est comme une souka, mokili est comme une passi, il faut yebe la kaba signe de temps. Mon dime sengelo yeba kaba signe de temps. Mon dime kotu ko tambo la kalisu su ngulu ngulu te. Bima na distraction, bima na ba groupe zangitina, bima na place bato bazo sambe la te, bima na place bato zo mona ke oko zwa eloko te. Mama telema na prière. Tango komi ko bota, tango za na famille, yonde nzamba tie yo, eklere ya line na yo, yonde nzamba tie yo, nakati na libota na yo, tala mama oyo, alinga kateka bana na ye. Juste pour na ba perique mama somba ki perique ayiba ki te metala makambe komeli ndeko mama kozala mi balé eza malamu papa oya lobi bana nanga nazo mona clarté ndaku bazo mona susu clarté ndaku na bangé komi kilo ndaku na bangé komi lourd c'est dit esprit wana mama za ki tala carton ya ba perique ya brésilienne ndeko nanga eza pasi na mawa baye baki kutumba basali na nzambe na kati na prière baye na kati na ndaku kosala pe sous délivrance na kati na ndaku jour et nuit bazana prière pote ba bengana ba esprit oyo
tango ba tumbi ba periki oyo tango ba e ba ba sel nanze ba ko bandi ko ya ko sala penda prière papa pa mi pesi bana maladie et si bi mes bien-aimés vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira ndeko nanga ko neki jaka ndoto te nanzila na ndoto eza message monene ndoto nyoso yozo lota nde nzamba ko lobela yo Nzamba kolobela na nzela na ndoto ke bape infiltré pe langage de venin ezali serpa pe alobaka mesengeli ozala kaka na discernement esengeli ozala kaka na bososoli sosola ka likambo nyoso avant o réagir esengeli ososola ka esengeli obela ka saint esprit saint esprit na comprendre ndoto na lotite ndoto eli koloba ndenge nini atana buto comprena kite okomuna meme nzela nzela zoke na musala nzambe abandi kopesa yo explication okokuta na likamoko boye exactement ndoto oyo lotaki nzambe alobeli yo ta les abwe dieu parle d'une manière d'une autre nzambe alobaka na parabole ndeko nange esengeli oyeba parabole esengeli oyeba elobeli ya nzambe esengeli oyeba lo lenge ya nzambe nde kozala malamu mingi voilà nde ko mama nde mobali na ye apesi témoignage oyo pona ko talisa balandia malamu tv pote bango pe balanda ka malamu tv nde oye kutali meme bango nde ba pesi poto zala mayele eza réveil spirituel nde konanga eloko nso yo ko somba zala mala bondela makila na Yesu Christ mama oye komelie lobito ebite soki yo ekokomela yo na ndenge nini yango nazala prudent na lolenge nyonso monguna kotaka pe na likasa akotaka pe na papier akotaka na mupepe akotaka na mutu akotaka na bapine akotaka na monteur akotaka partout yupi partout kota na saint esprit nde ekozala malamu mingi vraiment yango lisolo na yakinango chaque vendredi tozana live na biso na 20h45 vraiment n'hésitez pas kota et kozala bien ceux qui nous s'abonnete s'abonner et kozala bien biloko nyoso tozo lekisa awa ezali babenga kaka e babisa la ndimbu dia ndimbu ozolia mama ezayo mais singeli olate la selo modèle ya nzambe bilate la te bisomba sombate lolenge ya nzambe bela liboso saint esprit oya yebi batu ayebi mitema ya batu nde ekozala malamu mingi zala na kati na discernement zala na kati na kososola likambo nyoso singeli ososola yango bima na ba milliers ya kufa bima na ba groupe oyo eza ya malamu te mais ozala connecté na Saint-Esprit nde ekozala malamu mingi vraiment soki yesoyete lisolo na yakinango yango yo soki yesoyete tokutana na ba emission au revoir.